Il y a une adresse naïzaka Kamoko, Yulushe Strasse numéro 83. Yulushe Strasse numéro 83, boîte postale naïzali 02 52 plutôt 070 à Rennes. Na baino so bala libanda boya ebele ya midela kitoko oyemoko azotonga azosala sur place bandeko ya ba congolais to soutenir eloko ya mama na biso ya na biso po ekende liboso balobi ekosala plaisir na yemoko espe mbombo o alata ka ba midela kitoko vraiment balobi soko ye a okoza desite otika noka okende kino bando tonga we bandeko Congo check ya yemoko le boss mutombo na kata bundes to ana Marie Rima chocolat frappant. Yaye moko le boss de tous les boss. O balo baka, balo bala bango, mais tu vas contenir. Mbote bandeko balandi ya Congo check bisika bozomi partout dans le monde. Et dans l'accord de Konabino Minastar sous le Lona Bino pour nous présenter une émission moko ya kitoko. En fait ce n'est pas une émission hein. Les atobeti tour en mboka na biso na Aken. Tu es pas maman na biso oya fongole loko moko ya kitoko vraiment oya ko sepelisa bino o biso to ebika ke zali pa ba bikolo mosusu mais pas na biso ba congolais nanu ezala te mbala liboso to mona ngo esalami na awa na Aken e fongami ya congolaise oya sali yango oya za mère na biso ya poa oya na mboka o to bengi na kombo ya mama Martine to partager na eto yeba idée na eza kindenge nini po afongola eloko o to landa bande ko balandi ya Congo check bino mama biso Martin Koto ina eza ndenge ko na kufungula magasin na ya bilamba ya bonjour mama Martin. Bonjour. Na sepeli ko mona yo esalinga sengonde na moni magasin lobi yo to tamboli to mono fungole loko no ya kitoko ya moto bito ya mpe ko tuna yo yo ndenge za la kaka voyage kana yo okenda no ba Benin. Ils ont pensé depuis longtemps qu'il n'a pas fourré le comoko. Mais d'abord, il faut autant pour la nano, aux maîtrise à Kosala. Il y a mon appel autant dans mon à Ken, dans mon bilamba, ils ont quitté Carabicolo, Bicolo, Zakinamo, nous avons créé à Paris, Belgique, et son Babylone. Il y a un monde qui sont au Fungo, les a pour la communauté na biso. Ezelo komoko po epesa biso susu makasi epesa pe biso ba congolais vision ya musika ya na fole lokolo sikondenge yo fongoli ngo boza sûr que vous marchez bien par rapport ya bikolo mutu nde bazana mo epebele ke biso ba congolais mais pour marcher parce que la commerce mutuna mutu azali na projet na ye ana pensée na ye ana kundima na ye parce que pour la fongola ngo ezali ça fait des années les années na pensée na nga mais na zakotala mais la moni est cotambola. Et cotambola parce que pour la nuit, il congolais tout ça les côté. Vraiment pour la nuit. Pour la nuit, tout ça la tête que la gare bicolo kili. Pourquoi pas nous? Et ça là que tout ça inférieur non. Vraiment pour la nuit. Début mais tout ça la sous-miner les sous. Vraiment pour la nuit, biso ba congolais tout ça la terre, et ça la plusieurs na boss na ngasi bumutombo. Oh ya site ya Congo check maman Martine. Siko ndenge otiki na oko kende ba Benin tout ça là oyo ko vanda c'est parce que trouver que wana ezala mieux que ko te natiki ko kende Benin te. Pour la musala ya magasin, il faut ko ya kana ba biloko ya siko zo kotisa. Benin na continuer ko kende. Mais ba Belgique na za ko liboso na kati ko musala eza il faut vanda. Soko vandi to ça musala ndenge. Vraiment. Bino mo boyo kinde mama na biso tontine na biso ya na biso Martine azo expliquer biso que avant zité bino bozono na kande to lati lelo Congo check eza na kati ya bilamba wa Congolais biso mo bilamba boye balobi ya mado ata na midele ebele oyo moko alati na si bomona na ba image ba midele muso ya toza na ngo awa epa mama na biso Martine ono so na besoin balobi azotonga pe donc soki oza na besoin ke atongela yo oza na pièce na yo akosala soki oza mpe elamba eza monene olingi akondisa yango akosala donc azosala vraiment nyonso adresse na biso ezali kaka moko Yulishe Strasse numéro 83 donc Yulishe Strasse numéro 83 à Ken babi boîte postale na ye ezali 52070 à Rennes
na mutu nyonso oyo aza libanda ya ville na biso akoki koya kosomba bilamba ya biso bakongole ya bana mboka mpo totombola eloko ya biso bana mboka te boya ebele epa mama na biso Martino tozongisela ye maloba mona ye ya suka eloko nini akoki kopesa message na baye nyonso bazolanda biso na Congo check partout dans le monde eloko nini akoki koloba na bakongole na bandeko na biso bao bala libanda mpona eloko nini ya kitoko oyo ya sali mama Martino eloko nini okoloba na bandeko eloko nini okoki kotindela bandeko na yo bakongolais comme message par rapport na eloko na osalimo na ya suka na korectifier eza eloko na ngai te eloko na biso bakongolais parce que eza eloko oyo tosali yango mpo toyebake toya na force topersévérer tosala mpe ya minene même si mboka na biso ezotambola te même ya rien qui va mais moral na biso fo tozala nango ezala dur biloko eza ya biso mpe tokosala lisusu po lokola esali baninga mosusu mpe bakosala po toboyi tokenda bikolo kilikili po bana na biso mpe nde bazokola bakomonake biso tozosala bango mpe kopuse bango basala so eloko mosusu ya monene yango wana kawa koloba kwa. Voilà, bandeko balandi ya Congo check bisika bozwami partout dans le monde bolandi ndenge mama na biso Martine alobi eza eloko na biso ezali ya yete mezali ya biso bana mboka to chango liboko po ekende liboso na ba nyonso bazolanda biso esali plaisir na boss na nga Sibu Mutombo esika zali na ndako pourquoi pas yo sala plaisir balobi na mise kabuya balobi ko talaka na Bruxelles te yaka pe awa na Bundes na akene pa mama na biso Martine ya miso ko lata vraiment ndenga na lati boye so ipo lingi mabaya okolata donc aza midele nyonso babase mpe ezali super hollandaise wax nyonso aza nango toya ebele pour que tosomba biloko oyo ya biso bana mboka yosala fierté na boss nanga babi bossi muto mosomo na besoin ya base ya kitoko ya pembe to ya bleu ciel yaka kaka pa mama na biso Martine awa na Juliusche Strasse numéro 83 to bengi bino nyonso bana mboka toya ebele to tombola eloko na biso ya bana mboka ezosala plaisir pona lelo to suki wana na bayeno so ki branché na kolanda site na biso ya kitoko Congo check to kutani mbala sima.